Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Voilà, mesdames et messieurs, la Bible nous dit chaque chose à son temps. Il y a un temps pour naître et un temps pour mourir aussi. Donc voilà, le lot tout de suite, tout le monde dit Papa Nabiso, Papa Célestin Kabongo, de 1934 à 2021 déjà. Car Christ est ma vie et la mort est un gain. Donc voilà. Papa Célestin Kabongo Boula. Azaki papa malamo autre Zaki naye. Et comprenez pendant un bon moment. Oyo Azaki. Azaki Sekitan onaye na sina moi. Et l'ingona bana bandeko na yon son. Et lilo a zungisi mo limo et pa ya tatan zambé. Tout aki mabele. Toko zonga na mabele. Nzambe tata boka sibonso ya mabile bietoti o mesa masantu komisa mango makabo malibiki lokolo petolaki papa wabiso celeste kabongo na batisimo olimbisa pe ye masumu manso po abika toko bonde la bongo po ya Christ mokonzi wabiso obile kobiso seko amen mokonzi azala na bino. Azala pena yo, o tombola mitema epai ya Nzambe. To tomboli miango epai ya ye. O tondo mokonzi Nzambe wa biso. Comme tu es bon, c'est bon, tout le monde est bon, tout le monde est bon,
wana mosa mabiso pe libi kili abiso. Otata mosa tunzamba aboka siman sope alobiko. Opesa ki bato bomoy, pe otinda ki bango mitindo miayo. Opesa ki bango etumbu po alisumu. Bazongo mabele sika bautaki. Kasi obiki si bango na liwali ya mwana wayo. Pe oseki si bango elongo na ye. Yango wana elongo na banzi lupe la basan tu bansan. Tukoyembe la nkembo ya yo. Peto kolobata mo isan. Solomon quand Dieu zali mon sang. Je lui dis bali abo sang tout bon sang. Yangwana tout bon de la yo. Santissa ma gonza maye. Il mon sang toi qui te la mango. Ma comme la biso nzoto. Na makila ma mon conti. Wa biso Jésus Christ. Mon koloba kanga ki a mi pesi pi andimi koyo kampasi. Akamati limpa a tondi yo. A buki liango. A pesi baye koli baye a lobi. Kamatani bulia yango bino bansan eye ezali nzoto yangai na kokaba yango mpo ya bino. Esilisi bango kolia. Akamati penkeni, atondio lisusu, apesi baye kolibaye alobi, amaka nibu mele yango bino banson, ezalinkeni amakila mangai, makila mabondeko bwasika mpe bwaseko, mako sopana mpoya bino mpe mpoya bato banson, natina tebo zwa bolimbisi bwa masumu, bosala kaboye, mpoya kokanisa ngai. Oyambi wabiso ba Kristu, obomba momonene. Nzambe toko kanisa liwa pese kwa ya mwana wayo. Toko bonzela yo bile biko pese ya boma ebwa lobiko. Toko tondo nzambi obengi biso apo ya kokumisa yo. Toko bonzela yo. Eko kula biso nzoto na makila ma Kristo. Elimo santwa sangisa biso toko mase moto moko. Mokonzi. Elimo santwa sangisa biso toko mase moto moko. Mokonzi kanisa eklesia ye palanga nyonso mubimba. Okolisa bolingo boyo mitema mia bana bayo. Kanisa papa biso François, episkopo biso tata Cardinal Fridolin, na banganga nzambe banson. Mokonzi, okanisa biso banso. Okanisa pe mosaleli wa yo, papa Kabongo Celestin. Azalaki na biso molongoli onse eye lelo. Obengi epa ya yo, na batisimu, awaki liwali ya Yezu, bongwa sekwa mpe sekwa ya mwana wa yo. Okanisa pe bandeko wabiso banso bawei, bazalaki nelike ako sekwa. Okanisa bae banso batikise eye, oyamba bango mboka yo, bamo na elongi ya yo. Mokonzi, okanisa bango banso. Toko bonde la yo, oyo ke labiso banso mawa. Oyamba biso bomo ibwaseko, elongo nango na mosantu Maria, mogoti wa nzambe,
longona ba poste lupina ba centre ba banso ba sengono arite na ba kanja ba salaka bandeko ba yo awa onse bongo to kumisa peto kembela yo na Jesus Christ mwana wa yo wa bolingo. Po ya Christ elongona ye mpe en kombo ya ye toko pesa lokumu pe kembo na yo tata avoka si banso osaline elimo santu nzambe moko. Amen. Lokola bakosalaka bolikolo, pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo. Limbisa mabema biso, lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengenya te, pe bikisa biso bomabe. Lokobondela yo mokonzi, obikisa biso mabe manso. Opesa mikolo mia biso bobote na lisali sili angolo ya yo tobo ya masumu seko pe makambo makwela biso te tozala na eliki ya koyoka esengo oyo olakelaki biso pe tomona mokolo Yesu Kristo mokonzi wa biso akozonga na yo mokonzi buya na nkembo obileko biso seko. Amen. Mokonzi Yesu Kristo olobaki na bapostolo te nakotikela bino bobote nakopesa bino boboto bwa ngai otala masumu mabiso te kasi tala bwambi bwa eklesia yo pesa yango boboto pe komisa yango libota lioko yozali mokonzi obileko biso seko. Amen. Boboto bo mokonzi bozala na bino bozala pe na yo na mama Kanku azalaki pe marie papa Kabongo, moi sinaye, komo naye, mama Albertine Kanoni. Papa Kabongo na mama Albertine, babota kiba na 14. Na bango 14, basi bazalek 10, ou basi 10, na banamibal 4, baronios basal 14. Lelo papa Kabongo Celestin aza na nzela azokende pai ya tata atiki na sima na ye ou aza grand-père ya 42 petit enfant na 21 arrière petit-fils. Comme Moussala, papa Kabongo Salaki, awa na sa mokili, azalaki mécanicien na Osakaf. Eza compagnie oyo ebano sala café. Papa Kabongo Salaki retraité depuis 1993. Comme Mundimi, na sa mokili, papa Kabongo aza chrétien catholique na paroisse Saint-Augustin. Panda botami ti ningazo kende akufi mu Christ. Talatile nini lelo bayoko sala messe ya soupe. Pona kopesa ye au revoir. Oyza muke olengela ki pona biographie ya papa Kabongo. Pande boboto. Programme awa tosilisi mes tokolala comme d'habitude na tongo tokende na morgue po tokende kukunda papa Kabongo so toke kukunda ye tokozonga esika tozali mwa mai ya mali ezali baye bakomela bakomela ovike tozala na biso elongo tokomati na soki wana eza programme ya mokuse. Oh, tu as dit que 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 tu as dit que
les mépris à côté de ça. Mis à biso. On conti Azala Nabino. Azala Pinayo. Bongo na combo ya sango mo conti, pia ba sango banso. Na combo ya bandeko ya CVB. Tolingi ko présenter ba congrès ya biso. La libota ya papa ka bongo. Po ya passi oyo eyei. Bongo to bwa filiki ate to ti atamu selike pa nzambe nzambe yende moto akusimba kabo moyi bwa biso ye moto asimbi ya papa pe ya pesi subo moyi bwa sika kuna mboka ya nkembo komonesa nini nzambe abokasi banso yeme abate la pa benisabino tata Mwana na elimo santo. Amen. Misa esili apema na boboto. Boboto tonzambe. Tambwisa.